Boya et belé, boya et belé, na sous les baobas. Life together, boya bas, to buka, to buka, to déraciné, célibat, femme seule, homme seule, to longola ba parents bas stress, boya et belé, ko s'inscrire, boya et belé, bota la ba coordonnée yangwana, email na biso yangwana, numéro téléphone yangwana, boya et belé, bo s'inscrire. Et qu'on a la bien, maman, qu'on a l'issue, qu'on a la yo mon côté, papa, boya, to katalien wana, to zanan, ebele, ba diaspora, boza la ebele, ebele, to lingana entre biso, et qu'on a la bien, to longola AVC, to longola ba stress, to longola penza, to zala together, tala kaka, so qui to sto legi ba 45 ans, ti likolo, banana biso ba koli, ba kena ba yuni, ba université, et zo sala ke ba parents ba zoti kala bango moko. Solitude et bomaka, solitude et bomaka, malembe malembe, ezali maladie moko, et bomaka, malembe malembe, okoku famala mokote, oko souffrir, eko bengela oba maladie ebele, ba cancer, ba diabète, ba maladie ebele, vraiment bande konangai, ba AVC, ba tension, parce que tu es seul. Alors, nzambe ye moko loba ke, l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele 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 ba mama boya ebele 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 ba papa boya ko s'inscrire na sous le baoba live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga vraiment boya ebele boya ebele boya ebele bana France bana Paris bana Schengen bana ya Europe bana ya mokili mobimba solution ezwami pona ba décoration na biso ya ba salle de fête, fête de mariage, fête d'anniversaire, retrait de deuil, ba mama ya moziki, to panike li susute, décoration, Karel et Sharon Okito, baye wana pona ko sunga biso, pona ko kontakte bango, bo benga na ba numéro, plus 33, 6, 11, 84 23 12 ou bien à plus 33 7 51 49 67 82 naba prix moko abordable bako sale la yo sale na yo ekozala na standard ya VIP na prix moko abordable bazali wana précisément na kati ya France na Paris. Bako sale la yo, mosala kitoko, et puis oko sepela. Na pri ya moke, sale na yo, engengi, vraiment bo hésitete, bo kontakte bango, bo kozala jamais déçu. Bonjour, bonjour, bonne santé, bonjour, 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 bambo te belé, bambo te, bonne santé, naba o nyo so bako landa. Audio Oyo, il y a la danoise. Bonne santé, vraiment, besoin d'assez à sous les baobas. Oye, Pesamina, maman, les kinabino, la danoise, bambote, barre, bonsoir, bah bonsoir, bah bonjour, barre, bonjour, ça dépend, Ernini, Okolanda, Audio Oyo. Bon confinement, bande konangai, l'air est grave, ça fait que ma kambango est zoa kaka, grave, grave, bande konanga. Ne croyez pas que ma kambango est sili. Donc, bon milenge ni malamu, malamu, malamu. Nzambi, toyebi mokolote, toyebi pe ngongate. Tozali ko bunda etumba makasi. Na bato, tozali ko mona bango te. Bande konangai, vraiment, bambo te bele ba yenge. Bande konapsa bunzi ya Congo. Vraiment, ne mwana semi. Bunda kaka bitumba wana na Kongo makasi olonga. Toyebi ketan msu na nzela na o. E msu bakansaka mutaza mutali boma. Me yende mutu arumeme na bino solution. Topesyo ba courage. Ni mwana semi bisiko zali. Bunda kaka biso muto nyoso akolinga. Abongise la biso Kongo. Toza na sima na ye. Tokeyi kuna topesi vraiment.
Bobo to bondeko, na bandeko na biso ya catholique, shalom na ba homme de Dieu, ba bonne santé bisika bisu bino. Vraiment ba bonne na ngai, ba bonne na ngai, ba gros bisous, je vous aime beaucoup. Bo partager ma vidéo, bo zala vraiment mes abonnés, bo zawapi. Bo zawana vraiment bo soutenir les adeptes. Na koma ngonga komi ko benga bino sikoyo les adeptes de sous les baobas. Bino ba adepte ya sous les baobas bo zaka toujours ma casse vidéo koti bo partager, bo tche ba commentaire, vraiment bo soutenir chaîne oyo parce que to biso to komi ba sentinelle ya peuple. Voilà. Tozako lukela bino makambu, tozako jimile, place to moni mbeba, oh mbeba ezana, ba homme de Dieu to yeli bino, mbeba ezali pa ba musicien, ba to théâtre, oh mbeba na communauté, la danoise azawana tozaka ko vigile, et puis pe tozaka suko bongisa, tozako tika bonte, tozako lbakate to denonce, to repare. Bande konanga to sala musala makasi, tozo repare ba foyer, tozako bongisa ba mabala ko renouveler ba mabala, donc on est là vraiment pour soutenir œuvre o ekenel boso na ba prière na bino na ba conseil na bino na ba finance na bino na nyoso o yoko ki ko tcha bande ko na ngai pona œuvre ekenel boso salango ekozala bien zamba ko mona yo parce que on est là tozali ba sentinelle bande ko na ngai ozola lozola muka ba inspiration za koya Nzamba za malamu. Bande kuna ngayi. Tuli kamyo suto osala nzambe liboso. Ke Dieu nous sauve. Vraiment nzambe azana control. Ya mabota na bino. Ya nyon sobo osala. Bo chaka toujours nzambe na centre. Ya likambu na yo. Orozoa kimia. Bande kuna ngayi loko etike nga na tongwa lelo. Foto na cheli bino komona. Mwasi na mobali ba kufi. Bazalaka deja ma ensemble. Ba boti bana na bango 4. Eke ba eko balana na février. Ba balana ki le 29. Nango na eko lobana bino. Na eko zwa. Paske na zaki deja na inspiration. Yali kamba fali pupa. Tangu na talaki deklarasyon ya DJ Arafat. DJ Arafat bino so boye biye. Azali, azala ki DJ, azala ki musicien, ya Côte d'Ivoire. DJ Arafat akufa. Er moko esprit na ye evola kanango ka sur la terre. Parce que azana kimia tenan, azana maison de repote. DJ aloba ki makamba virus corona oy. Alobi virus corona, aloba ki na kombo nango. Alobi virus corona oyo eko ya batu bako kota na bandaku ba eko atake batu batu bako kufa aloba ki yango deja avant sa mort ayeba ki yango ndenge nini Arafat azalite o intellectuel avant de kovanda na sa na nini na bureau mo boza savant azo sala ba recherche parce que ba savant ba koyi koyeba tant ba sala ba recherche na bango a cause ya soleil a cause ya boye a cause ni système ezo kende multiplication de cellules il y aura un temps virus mo ekobotama non Arafat c'est un musicien Azaki musicien moko très voyou là, on peut dire pas vraiment voyou, mais très chaud, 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 chaud. Azana batunaye ba chinois ba landaraye. Ba chinois na pe ba kota, ba koma pe ba chinois, ba congolais, ba zaya, ba bené, ba nani. Azala ki donc bato ba fan naye, ba ne ko benga bango ba chinois. Nali wanaye kofio lo midi akende ki fali pou pa kouta azaki wana, donc fali a yebi coronavirus oyo. Bande kobo chela ngai doutite. Je m'en fous na ba commentaire abatwa fali. Comme Arafat a yeba kiango, fali pou papa yeba kiango parce que bazana même maison satanique. Tang moussousou, liwa ya Arafat nega koufa ki ekoza la parce que denonsa kiango. Lemso zaki biloko moko secret, lokwa ya zaki shosho biloba loba,
Fali yen zamba pesa e lang moko 3 kilo. A yebi makambo ebele ma bomba ni hypocrite. Fali a za hypocrite. C'est un garçon que j'aime bien. Mais na kolo. Tu ki makambo isa ma beto koloba. Fali hypocrite. A yeba ki na mondi na bango diabolique sorcellerique. Ke eza deja ne loko mou ezo salama. Bande konangay. To solo la makambo. Kon eloko mama o ndenge bakufi. Bozo mwa na foto wana. Baba la li le 29 février. Bolo ba ah la danoise eza na rapport ni na Fali. Les gens vont dire ça. Mais je vais vous expliquer pourquoi maintenant na zo lobe la makambo Fali na lobe la pe makambo ya mama o. Ya papa o ndenge batiki bana na bango. Bakufi. Ezali eloko eza ko coïncider entre couple o na Fali eza ba ko ressemble ni eza ko concorder eza ke baza ko sangisa bato Fali savait na ba gouvernement français na bango nyoso tozo mona ba Macron ba nini eza eloko moko eza satanique pona bango de bato bazo kufa boye bango bazo sepela Monti na bango baza bien bolanda makambu Fali azo lo bawana te ana zo aider corona ba français pe bazo aider ba anglais pe bazo aider Macron asali kutu oya mineni avandisi batu nyoso na ndako lokutana bango ba lingi ba sala neti o balobake ndenge ba mona randoki asali o mabe na moya zano gentil okufi ye mutambosa zo lela nde makamba Fali bazo sala ba yebi Fali surtout Fali a yebi likamba zo sala concert a Fali ezala ki pay source ya ko propager coronavirus na bafricain ba bande ko loba comment ils vont faire pour na bafricain ba zo coronavirus wana ba kufa masse bande ko bobo ya kanabino ba twa komba. Mais bata komba baza batu oyo ce sont des bubo munoko oyo nzambe place nzamba lobela ka biso peuple congolais eza na nzela ba combattant muto nyoso alinga ka combattant te aza soit sorcier soit sataniste boko changer a vie nanga te parce que combattant beti mutu te combattant afingi yo te combattant aza ko lobela ba dirigeant mabe aza ko lutter contre mbo bato bazo mema mboka malamu te. Tala lelo, Fali a yeba ki na concert wana. Soki ba combattant te, ba tu balinge ba kufa combien? Ba Afrika balinge ba kufa combien? Ba Congolais balinge ba kufa combien? Ba combattant, ma kasyo ba koma ki na ngon jour wana. Ya ko tumba banini, eske bo mounia ta ba zongi si mutu? O ba ko kanga ba obokechu, o ba ko salabwe, ba se ba ngoni. Mondi de ténèbres bunda ki jour wana na mondi ya nzambe. Pona nzamba longola azwa bana na ye, bana oya ye, bakota na buzoba wana te. Bande ko ba kongole bele bakufi. Bino bo yo kita musicien moko ya Fali poupa zwi corona. Bo yo kita musicien moko bazala ki na salu wana. Bazo ki noko embrase bango. Lolo la Loris la congolaise. Elle était là na ba azwa de azwi nini corona. Azala ki wana bilo boyo ki ba musicien Fali boyo ki Fali na corona bango bazaki protéger na monde na bango diabolique mais bato nyoso bazaki protéger te chroniqueur na ye chauffeur a chroniqueur na ye ba congolais nyoso ba kufie belé na zoyi sabino e belé o eza ke ba bazo lo baka nombre ba kufie autant mais les congolais sont là. Na ebele musuba ba famina bango access zate. Ba musuba bengi ndeko na eboe ayo kakalisu ndeko na ete. Asa kufa na e, ayebite place ni na otunde lae. Ndepe tozala kaboe, ozana kamarade, obenga kae Jacqueline, nzoka nde kombo na e zakanango Jacqueline te, kuna babenga kae Mosokotolo, oko benga Janine oko tuna police, baroye ba Janine wapi. Bande koto bande opesa ba vraie identité na pse pa batu na biso. Nga soko bengi botuni Rita, nga identité na ngeza Rita. Bande ko.
Fali a yebaki. A yebaki déjà que concert au bako virus wana bako panzango. Ba ton monde de ténèbres vraiment bako ya bako pesa virus na salle. Il était yango lozo mona zo barré to sunga bata Congo to sala nini pona bango Fali oyebi passe à Congo ezan lelo. Passe à Congo oyebi yango lelo. C'est écoute na Congo virus yango ezate. Bino de bozo ni ngabo memango. Fali c'est toi yondo lingo kote sango tu kopa na kacha Congo. Boke bana bikota kota na ba rassemblement oyoki bo kote okeyi bo non. Bande ko baza o ba kufi ba bande ko na biso. Mais boke bana ko assister na ba matanga. Ba koro e kufi zo dégager susu plus de bactéries. Heureusement bazo tia bango na ba sachet moko bien ba kangi bango makasi. Bandeko tole la ka bandeko na biso na bandako. Eza problème ite. Elaksite ke soko lelie na kati ya ndako omoni epa e bakundi ete omutu pa ko sala accident avion. Apanzani na epe. Mutu pa ko dinda na mai amona na lisusu te. Me lobite ke olelie ete. Biso batu totikali tomi batela. Tomi batela nan. Batu msubo zana ona bana mike. Bana bazana o mike, mi batelo o batela bana wana. San yo, bana wana mwa eba zala wa obo kwa mamalamu te. Mwana mwasi, oya late ki rouge, bo mwana ki ye mwasi, ya Congolese, alobi ki risque rien na rien. Ayoko tinda video na yeke, abeli corona, lelo azana sa mabeli, asa kufaki. Azana ki na konser a Fali. Lolo la Congolese, o to yebi, akimi hôpital. Na maladi na zaraka nango ba kontrol. A kimi fale ba internet. Konser a Fali. Corona ezwi yekuna. Ezwi batu e bele bande konanga. Fali wana bozo mona. Fali abimi assassin spirituel. Abimi assassin. Faut faire attention. Hein? Soko mouni eloko kako zo kende mboutou mboutou. Alingo kende feti moko boye. Balobi batu toko bunda kuna. Na feti wane ko mouni ana. Oyo kika bongo ko kende te. Nzamba pesyo deja alarme ki kuna sa nou va pa. Batu basi. Bino bondimi ke franse. Bazo ko ganga bako sa. Ba nili ba kombata ba bundi. Me ba insiste konser wane zala. Ba prefere. Ba repare biloko eko beba me. Batu ba kufa. Milimo bazana besoin milimo abatu eke ko sala na monde de ténèbres parce que soko kufi na liwa ya bango bako zo bako captiver yo esclave o banda ko sale la bango o ko kenalia reporter yango wana bozomona bazo mima biso na modelo bo sala attention bande konanga to zongeli likambo etali photo yo babala na ki jour où on a déjà coronavirus et zalaki déjà mikolo yango na biboti ka ba fête boti ka sangana sangana kongola yo kakate ngai na zo bisabino so na lobino bino batwe bele ba yoki o kinganda kufi kinganda kufi linde kone bazo kende kaka ko kende ko tali sana kongole bozo yo kate pona nini ngai na zo bisabino ngai na yoka kengo e pa grande sœur nanga mokwawa. Oto kendo kotala, ndiko na biso mwasa kufeli mama. Kabibo kendo kosa nini? Oto mesana gabi me, soki ba, nanda kubiye garzu la fi, azana corona. Obiye bilo bozana corona. Poki kupesa ye. Esa maladi mwke zo ye banate kongole. Mawa, mwa bilo nde bolaksa se mawa, ke bilo nde bolati mawa. Bota la kuple, onde ba kufi. Ba vanda ki na bango, bazaki sa mariage. Mikolo bande konanga bo anile ba mariage. Bo anile ba makamba kukutana kutana. O, bo, neti biso na Angleterre. Police a telemeli mutute. Conscience na yo moko kota nanda kufanda na bana. Papa, conscience na yo moko kota fanda na mwasi na yo. Awa okoko bimana yo, oke tala no kingandi, oke na yo, et ba awe ezana we interdite. Ba kangi kangi ba biloka mike mike ba ebisi ba tubo kanga bo kanga. Nga na kartye na ngay aw. Memi ba magazo e ba restaurant ba chicken. Soki chicken, soki chips, soki chips and chicken aw. Ezo sala nango. Ba restaurant ba chinois. Eza nango ya kufungwa ma. Biloko yosu awe eza nango ya kufungwa ma. Plasa osokola bilamba awe. Eza nango ya kufungwa ma.
ezaka conscience na mosoko olingi na awa na awa penza bango penza na asir na Angleterre ezange bango pe bazana kati ya coronavirus wana tango ba fabrikango bazana bango pe na kati parce que ba pesa ta kutu discipline te ba kangi be école bana musulu ba zokende na classe ezani o bana ba docteur bazokende bana ba ya ba policier bazokende bazoke pourquoi. So kata papa na bango, so ki papa za policier, mama za policier te quand même. Akoti kana bana ndaku, afandi na bana. Tout ça pour na ba exposer ka batu bazwa ka malade. Ale ba congolaise, ba congolais ya UK, lokwa bomoni police za na sima na bino te, bino na potuka potuka, na ketala akufeli ndeko, oye uboye, na kena ne pa mama kingandi, na zwa mwa pilipili, toujours kobi esprit kaka ya pauvreté ya kosenga kosenga kolinga ka komila ki sakozane lokote na ki na ko zwa loso pa kingandi ali bozo ko propager malade bo vanda na bandaku bisala sala enga kafuna sala ngana zo boye a bandeko er moko benga zwa ta 14 jours vanda e ko sala nini mbongo ngo bozwa biloko ngo bosomba. Bosa talande batu bazo tikango. Bo tala batu akombo. Lolo la lolo. Ma lolo. Ma lolo. Loris la Congolaise. La Congolia. Atiki bukombe de mal de bilamba. Jour a concert a falia ke somane lamba sika. Nyon so atiki ango. Lelo a bakundye na sache. Bo landa katabe exemple wana papa. Mabande kunangaye. Lolo e bonga ki ba lela emu kili mo bimbe ningana. Basaper ya fa, ya Paris baia, basaper ya London, basaper ya wapi, lelo mutu azate, barukunde avec 10 personnes, 5 personnes. Nabino batu boko assisté. Distance, distance, distance nabino. Boza la pembeni te, na uto mon enterrement moko ya Kongolo moko out bazo kunda ena coronavirus. Le Kongo, bo lati ba masque boza ka pembeni pembeni bozo fina na wana. Tout ça c'est quoi? Ozo la ki sa mou, ok, koufa yomoko, ozo nga nanda kwa eko kontamine ba inonsa batu bana batu tika ki nanda. Ozo nga nanda kubwe, oye ko kontamine ba inonsa ya batu. Bandeko, bota la toko mna komi nga ko shite. C'était juste un conseil la. Un conseil pour na bino, zaki juste conseil. E zara ki juste conseil. Bota la papa oya bali, c'est triste ba koufi. Ba bala na ki après concert a fali wana. Déjà malade yone kome ko circuler pa batu. Tamsu bato bazaki na kati ya mariage na e, ba utaka concert a fali na samedi wana ba vendredi ba kota ki déjà coronavirus, ba ye na mariage. Siko ba kongole nyonso o bazaki na mariage oyo. Si ti oyebi ko zaki na kati ya mariage oyo, meka ko s'examiner. Mais quand on kotara déjà na se a kioko tia ba citron sala boy banda déjà ko pesa nzoto no force moko boy tam sou virus ezan muke muke ezan ko développer muke muke mutu na mutu azana na incubation na nzoto na ye ezo dépendre mutu na mutu mutu msou 2 semaines mutu msou 2 mois mutu msou 1 mois parce que bango ba médecin bazo ko kakutu baza sou na contrôle la maladie o te. Bandi kona biso batiki biso. Bino nyosu bozaki na mariage wana. Bole la mawa na nzambe. Ba ofene batikali. Ba vanda bambula na bambula. Ba yeko tcha date ya mariage. Na lere bango batiki de mariage. Deja coronavirus e bandaki. Fali ya ki deana mupepa mabe. Fali. A ngayi na oyebisa bino. Fali azalaki camarade aza collaborateur azali oyo baza même maison ki Arafat. Arafat tango ayebaki yango ba Fali nyoso bayebaki yango yango bomonaki ba français balingaki nyoso concert wana ezalata mukeo bakokota bazwa yango yango bomonaki a partir bamsu bafuteli bango ba tike même mobali oyo bomonaki ba video e panzani awa asombi ba sapatu ba pesi ba mbongo. Ye pa kei. O ayoko futu pesa Fali ba kado.
mobali wana moko azaki soki Rwanda moko soki wapi bango bakufi yo bato afali bakufi bande konangai to milengi le malem malam maladjo eza makasi eza nanu kokende gauche gauche droite te kozala pressé te prière ebele landa ba consigne sokola maboko na yo sokola maboko zala na propriété na téléphone na yo ko yamba batu na ndaku na yo te même si ozwi matanga oyoki yan akufi ndeko na kufi ko yamba mutu te lela yo moko na kacha ndaku esale loko te ata batu bayeba olamusa te oyo aza na motema malamu oyoki muninga kufeli ndeko olinko soutenir ye senga ye compte na ye ya banque transférer le quelque chose na banque ba online na biso ba banki na biso zo sala o chelie mwa pona ko soutenir ndeko me ko kende ko tala ete pona boka bola maladi wana non n o n non la maladie existe nos frères congolais awa o ba ko ba africain ba ozwango te lukuta soki nazana mwana o yangai alanda kangai koko na ye na Bruxelles Azana 72 ans, vraiment Zambé, asala nyon so alo limete, Zamba laksa mou nini na ye. Balobi o vendi 2 semaines, na respiratoire wana, e ki ozana pli de ba 68 ans, 65 ans. O surtout so koza africain, bo landa bien, ba kolongo la pareil na bango, so ba moni ba jeune ba ye, ba ta ba 35 ans, ba 40 ans, ba zangi ba, ba longo lyo, ba sundo lyo, o koufi, ba tche ba tumususu. On salika 2 semaines. Na respiratoire ezo simbate. O koufi. Bota la kande to komi siko lelo. Ale yo zo s'expose. Bitambola tambola. Na France, il fallait bache la bino ba mante. Pona bo yoka ba Congolais. Gana yebi ba Congolais. Ba Congolais ba zo benganga ba zui ba mante. On a lobi. Oh, na ligay kana ke sombe lo omoro na kote kuna. Na ligay bi me se kfou. Est-ce que zanga ke lo kwa kolia? Et puis le kwangoni ni pili pili. Azui ba mande. Okope ko zwa ba mande. Te okepo koutani na diabolos. Corona. Corona za moutou. Eh? Virus. Azo respire. A kotu a se développer. A kaoutio ba poumon. C'est fini. Okomi na ba poumon. Okomi na ba tofina. Ba nini tout. E bebi yo. Pour ça l'attention bande konangai merci beau partager mais en tout cas fali osa conscient ce n'est pas bien liga peuple na yo pourquoi okozala égoïste mbongo yo zo luka ya makasi makasi pourquoi kokota na mamonde diabolique sacrifier bana na yo sacrifier baninga ba sacrifier bana mobali pourquoi toi tu veux sacrifier la population là c'est pas bien fali. C'est vraiment triste, bande konanga. Bo partager, ngai penza conseil à souka. En tout cas, bo sale la confinement na bo solo. Nde konanga koufi, o proche, nini lela na kachandaku. Tikela l'état akundaye. Eza problème ti, c'est la vie. Wane tika li kor, eza nango sune loko morte. Tikela l'état, abengi bino, mi balé, mi satu bokei, c'est tout. Boza pe na distance, ba kundiye, bo tali, bo zwi ma papier, nyon so a dese, bo fandi. Mek bo kenete, ba tu e bele, ba al bo vandi wana, matange sili, bo kouteni so e sika moko, bo meli, lèr bo ko zongale, viri se koti bino lisusu, na ba tom sou bazala inango. Vrema bo si isole. Hein? Bo yo ki moutou na nda kuna ye. Soutou ba tu Angleterre, ba tu a Londres, biso ba tu ba exposa ki biso. Ba pesa ki biso nanou accès à kovanda vanda na banda koute virus nanou ezuit et atteindre point nan ya pic te pona e banda ko décroître et za nanou ko kene na vitesse alors ba to Londres ba to Angleterre tous ala na banda ko bomi batela bande konangai na lingi bino mingi bomi batela biso to za na soda te to za na muta telemeli biso te o bo bimate amande za te me yo moko mi pesa discipline. Yo moko mi pesa discipline.
bato à Londres, bato à Angleterre, bato à UK. Ni pesa discipline, bato à Glasgow, kuna. Oui, pesa discipline. Eko sunga yo, eko sunga li botana yo. Merci. Wana la danoise, to kouta ni lelo samedi. Na 18h, heure de Paris, to solo la émission na biso kitoko mituna pe miyano. Oza na question, benga ou bengi, to partage. Vraiment, na lingi bino mingi, mama leki na bino, la danoise, ba gros bisous, bye bye.